E e e e aye mama oyo ayebi kofanda na bana, mama malamu, tala evandeli na ye, mwasi ya pembe, mwasi ya motema pembe, maboko pembe, la reine Nzinga, mama oyo ayebi kosolola. Balobi to s'abonner biso nyonso na kati ya chaîne na biso. Soki orate etali yo e, o nayokaki te, o namonaki te, tala ye wana mama kitoko, evandeli malamu, la reine Nzinga. Coucou, coucou, babote na biso eza bongo wa bino la reine Nzinga, mwasi makasi mulie vencedora, mwasi oyo alongaka bitumba. Bon, lelo la reine Nzinga aye su liboso na bino. Bino moko mpenza boyebi ke la reine Nzinga ayaka pamba te. Soki ete la reine Nzinga aye seke likambo vraiment ezali. Lelo la reine Nzinga mpo na kobanda nanu nakopesa nanu ba fidèle nyonso ya la reine Nzinga TV ba mbote vraiment ba mbote epai bozali. Merci ndenge bozo partager ba video na nga, ndenge bozo liker, ndenge en tout cas ndenge bozo s'abonner ezosala nga vraiment bien. Yango wana sikoyo ezopesa ngai courage mpo ete naleka lisusu liboso na biso. Sikoyo lelo recette oyo la reine Nzinga amemeli biso eza vraiment recette moko vraiment ya nakoloba ndenge nini, recette moko ya monene vraiment te, eza recette moko ya moke. Recette yango eza ya moke mais eza vraiment bien mpona ba santé na biso. Recette yango eza moke, eza nango vraiment monene monene te mpe kowumela nango te, mais eza bien mpona ba santé na biso. Bino boyebi ke na poto biloko ekomi ebele ya kolia, donc toliaka trop ba biloko eza ndenge na ndenge, awa ba mafuta ya banini. Yango wana sikoyo la reine Nzinga alobi non, ndenge mpe azoleka, ndenge mpe bazoyoka nga, ngai mpe nakolakisa ba mama, ba papa, bana na biso eloko nini oyo tokoki kolia mpo ete bataille na biso edimine, mpo tozokoma kaka minene, tozokoma minene biso bato. Yango wana la reine Nzinga alobi non, mpo toyebi minene mingi, tika ete la reine Nzinga mpe asala mwa eloko moko oyo vraiment ekoki mpe kosala bien na bandako na biso mpo ete tozala kaka esengo na esengo. Mpo ba biloko oyo tozolia ba mafuta ezoyisa biso vraiment minene, ba papa na ngai, ba mama na ngai, bana na ngai, ezoyisa biso minene. Après minene oyo ezoyisa biso ntina kati, ezobebisa vraiment kati na biso. Totika biso na ba santé ya bien te, tantôt estomac, tantôt tension, oh boye, oh boye, to ba malade ekomi tellement ebele. Yango ete la reine Nzinga alobi sikoyo nde akomemela vraiment ba fidèle ya la reine Nzinga TV, nakomemela bino vraiment salade, salade, salade. Eza recette ya salade mais ekokota vraiment biloko ebele te, mpona kolinga kutu te ekota biloko ebele, mpo ete soki totia yango soki babiloko ebele yango tozoya kaka minene. Po salade ntango ozwi babiloko ozotia, ozotia bitiatia bitiatia, yo ozokanisaki ozolia eloko moko ya vitamine, nzoka ozobakisa lisusu bamafuta kati ya nzoto na yo. Sikoyo ngai la reine Nzinga nakotia eloko te. Ba femme forte, basi makasi, basi makasi, basi makasi ya la reine Nzinga TV, basi makasi, tosalela bapapa na biso vraiment recette oyo. Ntango la reine Nzinga akolakisa yango, tosalela yango vraiment bapapa na biso, ekozala vraiment bien salade na biso. Tolanda sikoyo biloko nini oyo la reine Nzinga akotia na salade na biso. Bomoni bino moko ke nauti deja kosokola salade na nga bien, nasokoli yango vraiment kitoko nde bozomona eza mpena esokwama vraiment bien salade na nga yango oyo. Après nakozala na besoin ya olive oil oyo bozomona, olive oil tokotia yango na salade na biso, olive oil. Après tokotia lisusu vinaigre, bomona tokotia yango mpe na salade na biso, eza mpe bien mpona basante na biso. Tokotia lisusu bino boyebi ba paprika, pimenta, tokotia yango ata mwa misato vraiment na salade na biso. Tokokata yango mike mike, bomona mpena ndenge molie vencedora akokata yango mpe akotia na salade na ye. Après tokozala so na besoin ya bapake oyo bozomona, bapake oyo bino bozomona, bapake oyo etekamaka nango partout na baLidl, baPennyMark, partout, baAldi, okuta bapake oyo. Yango ekokota na salade na biso. Après tokotia matungulu na biso, bozomona nakotia mpe matungulu na biso misato oyo tokokata yango mike mike. Bon, Biloko na nga eza kaka oyo, yango kaka ekokota na salade na nga, eloko mosusu te. Oyo kaka nalakisi bino, yango kaka ekokota na salade na nga. Lelo nakotia queijo te, keze, fromage te, lelo nakotia yango te. Lelo tokotia kaka oyo nasili kolakisa bino, ba biloko na nga bozomona yango. Yango oyo. Bon, nde bozomona boye eza mpena vitamine makasi, sante ezali ya bamama e basi makasi, basi makasi ya la reine Nzinga. Nde bozomona sante vraiment evandi awa, sante na biso evandeli awa na ba fruits, ba legumes na ba fruits, yango nde vraiment sante na biso. Bon, bolanda sikoyo ndenge vraiment Mulie Vencedora akosala biloko na ye, ndenge Mulie Vencedora akokata biloko na ye. Tokutani lisusu na deuxième numéro, bomona ndenge Mulie Vencedora akokata biloko na ye. Oui, yango kaka tokotya na salade na biso oyo bozomona kaka yango tokotya na salade na biso. Bozela kaka kala mingi te naye nakata yango comme ça. Bomona sikoyo ndenge nini la reine Nzinga Mulie Vencedora akosalela biloko oyo. Ouais, tolanda sikoyo ndenge la reine Nzinga akosalela yango. Eza kaka oyo, mosusu eza te. Yango kaka totia salade na biso. Basi makasi mpona kokata ba biloko na biso, tokotia ba gants mpo tala kaka matungulu wana etikala vraiment solo makasi. Nga la reine Nzinga nasepela mingi natia ba gants na nga po ete solo wana etikala vraiment na maboko na nga te. Makasi bomoni mama la reine Nzinga ndenge asokoli biloko na ye. Soki botali bien vraiment mai vraiment eza na kati awa. Po nini natikaki mpena temps ekitisa mai nyonso po ntango na kosala salade na nga ebeba te. Ata kutu olia yango etikali, okoki soki olia yango ata na butu, omona salade vraiment ekobota vraiment mai te. Yango wana ba basi makasi bolanda sikoyo ndenge Mulie Vencedora akokata biloko na ye. Nabanzi bozomona nga bien bien. Esika na nga na kokata yango, soki oza na esika ya monene eza kaka malamu. Soki okata yango mike mike eza kaka yo, ça dépend kaka ndenge olingeli. Soki mpe okata yango ke mike na position oyo mpe, nalakisa ba mama na nga basi makasi. Omoni na position oyo mpe okoki no kokata yango position ya boye, esala mpe ata boye, problème eza te. Soki olingi position oyo okoki kosimba yango na maboko ndenge Mulie Vencedor asimbi, ozokatela yango boye boye mpe ezalaka vraiment bien, boye mpe ezalaka bien, ezala nango rendre vraiment. Okata na système ya rendre mpe ezalaka nango bien, ezalaka mabe te. Pimenta baliaka na bango, baliaka eza vraiment bien mpe mpona santé na biso eza vraiment très bien. Okoki mpe kovanda no mpe okateli yango bana mike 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 mike, otiela yango bana mpe bana balia na bango ata ya pamba. Bovandi na bino na salon bozotala écran, otia yango mpe ke bana komisa bana babanda kozwa na bango ata ndambu ndambu. Ezalaka mpe bien, eza mpena bien mpona ba santé na biso ya mama na nga, ba papa na ngai, basi makasi, bana na biso, eza vraiment bien. Ndenge kaka eza boye, okoki kotia yango mpe ata na salon, ozwi kaka ata mwa paquet moko oyo ndenge eza boye, osopi no kaka likolo, oke kaka na salon, bovandi botala ba écran, bozolia na bino ata ndambu ndambu, mpo ezalaka nango mabe te. Tokoki kolia nga, Très bien, eza bien mpona santé na biso. Oui, oui. Après, tomate na biso omoni eza nango mike. Soki mpe eza ya minene, ça dépend ndenge yo moko okatela yango. Tomate yo moko kaka moto oyeba ndenge okatela yango. Ngai na ngai nakata yango kaka na katikati boye, nabwaki na katikati boye, omoni eza nango minene mingi te. Soki balingi ebima kaka 3 parties, yo kaka okoki mpe kobimisa yango 3 parties, ezala boye 3 parties mpe eza nango mabe te. 3 parties mpe eza nango mabe te, ezala kaka bien mpo ntango tokotia yango mpe na minoko na biso epesela vraiment bien makasi. Mais eza mbeli moko ya mino, Soki tobangaka mbeli, kata yango na eloko ya boye, otia no boye, bando kata. Po biso ba mama la reine Nzinga comme tel mama Marie Kitoko abandaki deja kolakisa biso na restaurant ndenge nini tokoki kolambela yango. Moni ke tobangaka na biso mbeli te, po toza deja na technique ndenge nini ya kosimbela mbeli. Mama Marie Kitoko, mama Marie Kitoko, merci mama, merci mama ndenge olakisa mwana yo vraiment kolamba. Nzambe azala na yo vraiment mama na nga. Kala mingi te tokosala pe elubu ngai na yo. Mama na mwana bakosala elubu kala mingi te. Ekozala pe bien tolia susu loboko ya mama na nga mama Marie kitoko. Sili kokoma te la reine Nzinga aza mpo na bino mpe akopesa bino ba conseil. La reine Nzinga aza mpo na moto nyonso azomona kaka bozokoma malgré bozomona te la reine Nzinga azotia ba commentaire na ye mais la reine Nzinga ayebi nini oyo abombeli biso mpo na makomi na ngai nakomaki na Facebook ngai nakomaki ke basi na mibali banani baza lokuta vraiment na bolingo Nakomaki yango, boyebi yango te? Nakomaki basi na mibali, banani vraiment baza lokuta na bolingo? Ba papa bokomi basi, biso pe basi tokomi mibali. Sikoyo bokoyoka réponse ya Molière Vencedora kala mingi te. Kala mingi te bokoyoka réponse ya Molière Vencedora. Eh, makasi, Molière forte. Bomoi na kati biloko na nga nyonso, yango ekokende na salade na biso. Bobanga na bino eloko moko te, yango ekokende na salade. Bapusi awa Bomoni nazotia yango, topusa na kamera na biso boye. Oyo nyonso yango bomoni, tokabola yango, tokosala vraimen bomoni yango oyo. Tokotia sikoyo bapake na biso ya mungwa, tokotia yango ata 4 esala nango eloko te. Bamama basi makasi, esalaka nango eloko te. Bomoni tomoni salade na biso, totia yango nanga na bapapa na ngai. La reine Nzinga azwa sikoyo abalola yango mpo ete po salade esengaka fo kobalola yango vraiment bien. Ozomona bamama na ngai basi makasi, tosalela bapapa na biso ba biloko ya boye mpo bapapa na biso mabumu ezoya bango minene. Tosalela bapapa na biso mpo bapapa na biso bazobela mingi vraiment, mabumu wana ekomi lokola baza na bazemi ya 9 mois. Hein? Sœur moko kuta alobaki na ngai ke mois d'erreur mpe libumu soki ebebisi yo okóma lokola bana UNICEF. Donc nasekaki trop, mais mpo bapapa na biso bakóma mabumu ya bana UNICEF te, tosalela bango recette oyo la reine Nzinga azosala. Vraiment ekosunga bapapa na biso na biso moko mpe bato ozobota bana ebele, ekosunga biso. Biso mpe tozokóma mabumu lokola bana bazaka na kati, nzoka bana balongwa deja kala, mais zemi yango esilaka kaka te. Donc biloko tokoki kolia yango sikoyo. Bapapa na ngai, bamama na ngai, nabaluli biloko na ngai, bapake na ngai, bomoni nabaluli yango awa. Bomoni, nakozala su na besoin moko, eza nango mabe te. Oyo eza nango mungwa moko, eza nango mabe te, mais eleka pe te, eleka te. Tozosala yango mpo etia bien, etia goût na salade na biso oyo tokolia. Moni salade na biso, balola yango vraiment bien bien. Wana salade na yo vraiment malamu malamu malamu. Mama, ntango ozolamba ndenge la reine Nzinga aloba, fo kozala na patience vraiment. Tozala besoin olive oil, tosopi likolo. Tozwi lisusu salade na biso tobaloli baloli baloli vraiment bien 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 kitoko kitoko. Bomoni eboti mai te. Après tokosukisa na vinagre na biso ya moke kaka, ya moke mingi vraiment te, moke kaka. Omoni la reine Nzinga atia na ye vraiment ebele te, mpo soki mpe eleki tokolia yango te. Omoni salade na biso esili oyo, omoni salade na biso esili oyo, salade esili oyo. La reine Nzinga sikoyo akomeka kolia mwa moke, bomona yango sikoyo ndenge la reine Nzinga kolia. Donc eza vraiment bien mpona basante na biso. Omoni basi makasi. Tosala boye mpona bapapa na biso, tosala boye mpona bapapa na biso, ezozala bien po ete bamaladi tona tellement ekomi ebele. Ntango tozosala boye ekozala malamu mingi mpona kolongola bamaladi oyo etondani na banzoto na biso. Banzoto na biso eza su bien te, lelo maladi, lobi maladi, lelo maladi, lobi maladi. Yango tokimisa bamaladi oyo, bandeko na nga. Omoni mapa oyo ya mwindu, salade na yo, oliango na salade na mapa no ya mwindu, na salade mapa mwindu esili. Mpe omoni ke ntango okolala mpe okolala bien, okolala mpenza na stress te, bapema wana ekozala su te, okolala mpenza bien bien bien. Yango bandeko na nga, tomeka yango, bomeka, bafemme fort, basi makasi, tomeka recette oyo ekosepelisa biso. Tokutani mbala nsima na deuxième numéro. Nazopesa mikilisti vemba, mikilisti vemba. Omoni, omoni salade, sala kaka boye, papa na nga, osepela. Eza mpenza bien mpona basante na biso. Vie na nga makuma vinga, omoni salade, yo moko oyebisa nga la reine, la reine. Omoni sikoyo salade, meka yango, vie na nga papa Filo Mopepe, papa Filo Mopepe, yebisa mama sala yango na ndako. Yebisa mama na biso la reine Nzinga alobi salelanga salade oyo mpo eza bien vraiment mpona sante, mpona sante. Yebisa mama na biso asalaka yango, ekozala vraiment bien. Après nazopesa lisusu Irmao Irmao André, nabosani nkombo vraiment. Ai, meu irmão, nabosani nkombo na yo, meu irmão cantor, meu irmão, bambote, bambote, irmão André Silva, André Silva, muitos cumprimentos, courage, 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 naquela música de Ala canta, ala canta, ala canta, nazomeka kaka, meu irmão, nakoka kaka nzembo yango. Bambote, bambote, bambote mpenza, bafidèle na nga nyonso vraiment ya la reine Nzinga TV. Bozala bien, bosabone, bokende kaka na YouTube, bosabone, bokende s'abonner, ekozala bien. Oyo nana s'abonna te, la reine Nzinga na chaîne na ye na YouTube, soki okomi kaka la reine Nzinga TV, okomona bouton ya rouge, ofini, okomona cloche de notification, ofini yango, ekobimisa bangonga misato fina lisusu, ekobimisa maseke obanda ozanga vraiment bamakambo ya la reine Nzinga azotia te. Merci vraiment mpona lelo, tosuki boye. Merci mpona fidèle na bino nde bobandaki na nga vraiment na ebande ntina suka. Tika ete Nzambe alola aza na bino. Tokutani lisusu mbala nsima. Merci, merci. E e e e aye, mama oyo ayebi kofanda na bana, mama malamu, tala evandeli na ye, mwasi ya pembe, mwasi ya motema pembe, maboko pembe, la reine Nzinga, mama oyo ayebi kosolola. Balobi tosabone biso nyonso na kati ya chaîne na biso. Soki orater, etali yo e o nayokaki te, o namonaki te. Tala ye wana, mama kitoko, evandeli malamu, la reine Nzinga.